Ariane abeti bebi mosinzo, Ariane asali bebi boye, bebi boye. Nakenda kotuna mama mpo nga natikala ye mpe koyoka makambo wana te. Mama aloba na nga yango te, ni Mike ni yo marraine na biso mama Ladine, moto te abetela nga lisolo wana ke yo Mike boye na bebi boye. Nabengi, nabenga, nava naloba nao na mama, nabengaka na Mike ye moko, nazoyoka bato bazoloba ke yo ozalaki mobali ya bebi. Ça veut dire quoi? Yo obimaki na bebi po nga nayebi na nga bebi yango te. Wana réponse na ye, nayebi bebi te, nga bayebi bebi te. O nga namonaka bebi yango une fois pa mama Ladine et tout, nakendaka kotika ye na France kota fiancé na ye. Ba bienfait nyonso wana, biso problème na biso ezalaka mpo na nini mama longola yo pembeni na ye? Oh, mama longola pembeni te, na pembeni ya mama. Ah, baby. Mpe azalaki wana, batelemisi ye, mama atuni yo oyebi eli Maki wapi? Oh mama, nayebi Maki te. Yo bozopanza sango, mama eza na ngonga te. Ni mama bandi koexpliquer ke non, mama moto azwaki bebi, ayaka na bebi be France mpo abalisa bebi na papa Mike. Bebi ere amoni papa Mike, alobi ke ya kobalana na papa Mike te, asepeli na ye te, azala na mobali na France. Papa Mike mpe ere amoni ndenge kaka mama atunaka nano yo avant, donc atunaka mpe ye bebi aboyaka. Ye bayaka na ye, bayaka na ye mpenza na Belgique awa mpo bakutana, basolola bango mibale farafara. Bakutani, mobali ye moko alobi ke non, aza mokuse, alingaka basi ya mikuse te. Oh, Mike mpe exigeant wa. Alobi ke alingaka ne basi ya mikuse te. Na famille na nga. Bapesa yo mpe libala, mobali moko ya bien auta poto abala yo, bebi oboya na yo. Mobali ya oboya no bato, mobali tusa banini. Mobali ya bato to makambo kasi ntango ozoloba. oboyi na yo, ipare te yango akenda obala ni moto mosusu. Mobali ya bato ani, mobali ya bato. Te, avant koma mobali ya bato, on nous a appris que mobali wana azalaki nde fallait nde yo bala na ye après, mais osambuya na yo soki wapi, soki ndenge nini, ale yake kote mosusu. Eza nango bongo te, ezali ni mobali ya bato. Ayaka kutu, nayebi te soki mama alimbisa nga wana, eza makambo ata théâtre nyonso bayebi yango. Ayaka même koyebisa mama ke non, si ya moyen mama permettre ye babanda kobima Mike na mobali oyo aye ya France, faut avivre na mibali yango bango mibale. Oui, wana ndenge elobama ke akende kosenga mama permission azala na deux mibali. Avivre na bango mibale mpo azalaki présente wana. Abala abala mibali na mibali. Mike, mais azala na mobali na ye mosusu wana. Nde mama yaka osilike, mama yaka olâcher, amoni ke non, aza nanu prête na mariage te. Nde mama yaka propose nga, mais nayebaki bebi azalaka en vie, bebi mpe ayebaki Ariachou, mais na scène tojua te. Aya biso toke Dubai, tokomi na Dubai, ezali jour mosusu tovandi, tobanda kokende piscine, je crois tozalaki na piscine na mama. Namoni mama atindi babenga nga, mama Olive atindi babenga ngai. Babengi nga na ye pembeni na ye, abandi kopose nga question: "Ariane, obala?" Nga nase: "Non mama, nabala te." Oza na mwana?" "Oui, nayebi ke oza na mwana, ovivre nde?" Nga: "Non, naza na copain moko boye, mais azalaka nde na Londres et tout, mais aza na baoccupation na ye mpe aza na baoccupation na ye, donc naza femme seule." Ye mama alobi: "Nga nalingi nabalisa yo, nabalisa yo petit frère na nga." Ah, nge mama osanga popwani ngabi: "Ah mama, petit frère?" Abi: "Oui, nalingi nabalisa yo, nazosepela na yo makasi, yango omoni nalingi nabalisa yo." Otikala kaka na famille. "Nalingi nabalisa yo." Ngabi: "Ah, étant que mama oyo alobi, mwana asalaka nini? Atosaka kaka mama oyo olobi, yango ngai na osala." Abimisi foto ya papa Mike, ya super papa na telefone. Super papa. Ah oui, nabenga ye mingi super papa. Abimisi foto nini na telefone, ayebisi ngai: "Mobali yeyo, yeyo, bokobalana na ye." So Ntango omona ye na foto ya super papa Mike Lema, esalaki yo nde? Non, esalaki ngai eloko te. Ah, tomonaka mpe bafoto. Azalaki beau. Mais kasi yango wana olingo wangana? Nawangani te, nasepelaki mi mpo azalaki kitoko. Namoni na foto azalaki vraiment beau. Mama alakisi nga foto, aza kitoko ka mama nde azala na bablague, mpo mama alingaka mingi kosekisa esika aza, alingi motu nyonso aseka, azala bien quoi. Andi osekisa nga: "Moni, aza mobali kitoko, yo so oza mobala boye." Toseki na mama wana: "Bobalana na ye soki ondimi." Ngai: "Mama, ok, naboyi te, na ndimi." Ayebisi ngai. Ondimaki ka mbala moko? Oui, mpo mama, na ndima ye mbala moko. E mama ayebisaki ngai, na ndima ye mbala moko sans que nasola na papa Mike, sans que nayeba ye. Nandimaki, nase: "Mama, nandimi." Ayebisi nga ça va, na osolola na ye, nabenga ye, nasolola na ye mpe nayoka mpe ye, soki aza d'accord, bokobalana. Ti na nde nayaki ozonga Kinshasa, toye ozonga Kinshasa na mama. Mama ye obenga nga na telefone ke non, atindi jp ye ozwa nga, nakokende na ndako epa na ye. Tokomi na ndako, va à la maison, mama Mira t'appelle. Eh, viens, viens, viens. Ah oui, je vais rentrer à la maison. Reste ici. Ne fais pas des blagues, hein? On fait l'émission. Chut. Oui. Oui, ouais, moi, ngai. Mama nakoti, nakuti. Mama tindi jp ya kozwa yo. Ozwa nga, nakoti na lupango, toye na lupango na bato bayaki ozwa nga. Mama ayebisi nga ke nazobenga mobali, bino mo bosolola, ye moko alinga yo. Mama azwi telefone, abengi papa Mike, basololi etu ye moko, ye osolola na ye wana na telefone ya mama. Donc ngai na papa Mike tolingani na telefone ya mama. À part nanu nabenga commission, mama asalaki aye, abengi, atikeli biso telefone. Mama abimi na ye, ake na ye, atiki nga na ndako na telefone. Papa Mike mpe nde azala ndenge moto basoni o nasepelaki na yo, namonaki yo na comment, na télé réalité moko boye osalaki na José de Londres, nalulaki yo, nasepeli na yo, nakobala yo. Asukaki kaka wana. Ya koka oloba te, masa na nga alobaka te. Maloba nyonso olobi ka yango wana, oka yango wana. Oyo ngai aloba ndeni? Donc nzembo mobimba ayemeli banzembo bafali ya bafere ya banani. Oui, alobi na mopao atie yo litoi na nzembo ya motu te. Moye te, ayebi ka maloba na kaka yango wana. Bo mama ayebisi yo nini? Nga no, mama ayebisi ngai yo nde oloba na ngai. Nga na bino nga kaka na obala oyo, nasepela na yo, sinon ok, ça va. Akati na telefone e mama ye, mama bia alingi yo, nga bia alobi nanga bobo, maloba nyonso alobi kaka yango wana. Bino bonozela nini, yo na mama Olive? Mike image alobaka ndenge nini? Nazopesa ye nimero na yo, abenga, bosolola na ndako. Ça va, tosisi mpe na mama. Nga nazongi na nga na ndako, esala 3 jours nde aye obenga ngai, to mpo kosolola na papa Mike wana na ndenge mpe lelo tobalanaki. Nazongi na question na yo keno nabotolaki libala bato, na expliquer nde tolingana na papa Mike. Donc oyo elingi olakisa ke nabotolaki moto libala te, nayebaka mpe ye te. Donc nga moto alingisanga papa Mike eza mama Olive. Na relation mama Olive nde tobalani na papa Mike. Bebi aza ndeko na nga mwasi. Makambo oyo elobamaki mpe mpo bato bathéâtre avant mariage mingi babandaki kolobaki Ariane abeti bebi mosinzo, Ariane asali bebi boye, bebi boye. Nakenda kotuna mama, mpo nga natikala ye mpe koyoka makambo wana te. Mama aloba na nga yango te, ni Mike ni yo marraine na biso mama Ladine, motu te abetelanga lisolo wana ke yo Mike boye na bebi boye. Nabengi, nabenga, navanda, naloba nao na mama, nabengaka na Mike ye moko, nazoyoka bato bazoloba ke yo ozalaki mobali ya bebi, ça veut dire quoi? Yo obimaki na bebi? Po nga nayebi na nga bebi yango te. Wana réponse na ye: nayebi bebi te. Nga boyebi bebi te. O nga namonaka bebi yango une fois pa mama Ladine et tout, nakendaka kotika na France kota fiancé na ye, naoza mobali ne ndeni. Abebi yango ayaka mpe awa na poto? Aya poto, aya poto, esili. Après nakepa mama, mama abi non, faut tobenga bacomédien nyonso baya baloba makambo oyo yo ozoyoka wana, parce que biso toyebi vérité. Ye mama abengai bacomédien nyonso bazalaki bainvité na mariage na nga, bayaki. Mama bandi koloba non, mpo mingi babayi bakoya te, mpo nga nabotoli bebi mobali, bakoya mariage na nga te. Nde mama atuni oyo amoni ke oya mariage ya art ya te, asala nini? Aloba. Bebi yango mpe azalaki wana, batelemisi ye. Mama atuni yo: oyebi eli maki wapi? Oyo mama, nayebi maki te. Yo bozopanza sango, mama, eza nango nga te. Nde mama bandi koexpliquer ke non, mama moto azwaki bebi, ayaka na bebi be France mpo abalisa bebi na papa Mike. Bebi ere amoni papa Mike, alobi ke ya kobalana na papa Mike te, asepeli na ye te, aza na mobali na France. Papa Mike mpe amoni. Ndenge kaka mama atunaka nano yo avant, donc atunaka mpe ye bebi, aboya. Ye bayaka na ye. Bayaka na ye mpenza. Na Belgique awa mpo bakutana, basolola bango mibale farafara. Bakutani, mobali ye moko alobi ke non, aza mokuse, ye alingaka basi ya mikuse te. Oh, Mike mpe exigeant wa. Alobi ke alingaka ne basi ya mikuse te. Bameki koconvaincre ye, andimaki. Andimi, ça va, basola na mwasi. Si mwasi aza d'accord nde Après Mike aye ondima. Ayaka kondima ke oui, soki mwasi aza d'accord, akobala na ye. Nde bapropose ye bebi. Bebi alobi non, aboyi. Ayaka kutu, nayebi te soki mama alimbisanga wana, eza makambo ata nyonso bayebi yango. Ayaka même koyebisa mama ke non, si un moyen mama permettre ye babanda kobima, Mike na mobali oyo aye ya France, faut avivre na mibali yango bango mibale. Oui, wana ndenge Elobama ke akende kosenga mama permission azala na deux mibali. Avivre na bango mibale, mpo azalaki présente wana. Abala mibali mibali. Mais azala na mobali na ye mosusu wana. Nde mama yaka osilika, mama ya kolâcher, amoni ke non, aza nanu prête na mariage te. Nde mama yaka propose nga, nde tobalani na papa Mike. Siko nabotoli mobali ya bato wapi?